Yesu abotami. Bamagos baye kotala Yesu. Alléluia. Bamoni monzoto esengengi balobi mokonzi abotami bien-aimé. Balongwe baye kotala Yesu basepeli bakumbamelaki Yesu bien-aimé. Bake koyebisa Herode balobi mokonzi moko abotami. Amen. Alléluia. Balobi mokonzi moko abotami awa. Bien-aimé epesaki Herode kanda. Balobaki etala bake batali ye bamoni baye na rapport Herode abandi kozwa nini kanda na kati na ye. Alobi esengeli na boma bana nyonso ya mike parce que mokonzi eza kaka nga moko. Tokozala jamais bakonzi mibale. Alléluia. Ntango Herode azokana po apesa instruction, ange ya Nzambe abimeli Joseph. Ayebisi Joseph abi zwa mwana na Marie bokima na Égypte. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Joseph atosaki mongongo na Nzambe. Joseph na butole bisi Marie, bongisa mwana tokende. Tokende Égypte. Kola lobi tokima na bana wapi? Tokima na mwana na Égypte. Bien-aimé, bakima na Égypte bamemi Christ bakende na kati na Égypte batosi directive ya Nzambe. Tango bango bakimi na Herode apesi ona lobi mwana nyonso de 0 à 2 ans bosala nini boboma emibali babandi ko bana nyonso ya mibali bango bakende Égypte kokota bakoti na Égypte bavandi kimia croyait que Herode azokanisaka bomi mpe mokonzi wana botami. Alléluia. Pour Herode amoni ka bomi mpe mokonzi asali nini abotami o bamagos bakende kotala nzoka mokonzi asa longwaki déjà. Basi ba déplaçaki ye. Mon frère, ma sœur, Joseph akimi na mwana ba pesi directive wapi en Égypte. Mais ngai na yo, Yesu azoloba na biso kimela na prière. Amen. To kima na mabonde li, pour te sauver pas na mbulo yo, te sauver pas soto mibali mbulo yo. To kima na kati ya ba prière afin que te reçois et longa. Amen. Ce que lui kima na prière te reçois victoire ou bien-aimé. Ce que lui ressemble à la reçoit victoire wapi bien-aimé. Bango bakimisi mwana na Égypte. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais ngai na yo tokima na prière, tokima pa Yesu Masia, tokima na koluka Nzambe, tango tozoluka Nzambe, Yesu akosala, Yesu akobunda, tokobika na bana elongo. Amen. Marie na Joseph na mwana babikaki elongo. Parce que bato saki directive à Nzambe bien-aimé. Alléluia. Amen. Tout ça mongongo à Nzambe afin que tout les latés ndenge Rachel alelaki. Balobi tango babomi bana bango bavandi kaka na Égypte batosi bavandi bakolongwa kaka mukolo Nzambe bakolinga basala nini balongwa esengeli on demeurer toujours kaka na prière, on demeurer toujours kaka na kosala Nzambe, on demeurer toujours kaka koluka Nzambe afin que Yesu akoya kosala na likambo na yo, na likambo ndaku na yo, na likambo bana na yo, na likambo libota na yo, na likambo bana to mwasi na yo, Yesu akoya ato moni ezo sibate, demeurer toujours na prière. Amen. Mais soko boy. Ozo sala sambla. Vie ezo bonga te mozo sala sambla. Alléluia. Makambo ezo sibate mozo sala sambla. Oliko luka Nzambe comme il faut te, oliko lipesa la prière comme il faut te, oliko la sabana nzela Nzambe te. Yo fandi ozo sala sambla. Mon frère ma sœur, okolela lokola Rachel. Amen. C'est comme ça sambla. Rachel elle est là qui. Avant Rachel elle est là. Mon sac la lobaki déjà. Jérémie alobi na yoki makelele la rama, makelele beti partout, makelele beti partout. To luka Nzambe, to sambela, to belela Nzambe lola, to belela Nzambe Israël, akita ngolu, akita mawa, batu ba neglijaki. Batu makelele na yoki esa yemoko. Bien aimé la soka makelele la monde. Koleleza kaka. Amen. Koleleza. Ezaka babite koleleza kana mboka moko songolo koleleza na monde entier. Alléluia. Amen. Cria koleleza kaka na monde. Mais sengeli to telema to sambela. Et sengeli moko na
oyaye. Amen. Ezata Yesu fa batela ba oyaye. Yesu fa batela bato bazoluka ye. Yesu fa batela bato batielike na ye. Yesu fa batela bato bazosalela ye. Il faut batela biso na bana na biso. Fa batela biso na mabota na biso. Fa batela biso na misala na biso. Ezata toluka Yesu. Na mona Dieu ezata toluka Yesu. Moko na kozali. Luka Yesu. Soni to ko le lokola Rachel. Amen. Betele baboko abela milolo bele. Betele baboko abela milolo. Makelele zala monda kolela. Monda Dieu pesa makelele ya kolela. Monda Dieu pesa makelele ya kolela. Mais oh bakobatela mepa ya Yesu. Oh bakosimba mepa ya Yesu. Oh bakotielike pa Yesu. Tokolela te. Mais tokoseka. Tokosepela. Tokoyeba leba sika. Tokokumisa nzambe lola. Bakobatela biso. Na bana elongo. Na mibale otobasi. Na mabota. Bakobatela ma. Amen. Sengelo luka nzambe. Amen. Bisika nyonso ezali esengelo luka nzambe. Kwe nyonso ezali esengelo luka nzambe. Pays nyonso ezali esengelo luka nzambe. Bisika nyonso yovandaka esengelo luka nani? Nzambe. Bisika oyo telemeli esengelo luka nani? Nzambe. Parce que cri ya kolela ezokontinue koganga na monde entier. Amen, maman. Oyebi te lobi nini ekokoma na mboka oyo ozali. Oyebi te nsima bamwa ezo nini ekokoma na bisika oyo ozali. Oyebi te nsima bambulu ezoya nini ekokoma bisika oyo yozali. Oyebi te nini ekokoma mais yo kima déjà va. Tosa lokola Joseph na Marie badosi yango Christ akolaki yango Christ asalaki mission. Amen. Tel pambole c'est ko qui bien-aimé. Amen. Tel bénédiction c'est ko qui bien-aimé. Mais roda tele mais kolinga tika o kimia te. Eroda kolinga tika yo swali pamboli na kimia. Eroda kolinga tika yo sepela. Eroda kolinga tika bana babonga. Eroda kolinga tika vie ndako na yo changer. Eroda kolinga te mais sengeli yo za la prière. Ata vie ya ba faire na yo, ata vie ya mosala na yo. Eroda kolinga te o sepela na mo, o te changer. Eroda ko tie toujours ba piège. Pas nous garder de kolelisa. Mais les biso que na komba na Yesu. Eroda wana sokoya. Na komba na Yesu. Eroda wana kwai. Eza ya famille, eza ya quartier, eza ya misala, eza ya wapi. Yesu azokwesa ye. Yesu azokwesa ye. Peut-être kati wa komila nzambe. Okomona Eroda kufaki. Après comme na bana mike. Na temunga Eroda kufaki. Eroda sotele manantsela na kana yo. Tika mopanga na nzambe kata ye. Ayamba mopanga. Ayamba mopanga. Ayamba mopanga. Ayamba mopanga. Ayamba moto. Ayamba moto. Ayamba moto. Ayamba makila. Ayamba makila Yesu. Kombo na Yesu. Balonga susu te. Eroda kolonga susu te. Eroda bobiba na mike. Après quelque temps Eroda kufaki. Alléluia. Mais biso kokoka biso te. Mon frère, ma sœur, Eroda nyonso atelemi. Ezala na famille ofandi. Ezala na lopango ofandi. Ezala na famille obimeli. Ezala bisiko baleli. Ezala bisiko salelaka. Soki Eroda zawana. Nayebi soki akolonga te. Akolonga te. Akolonga te. Ata bisika totekaka. Soki Eroda moko atelemi. Po combattre biso. Akolonga. Akomona kombattre na biso na miso bien-aimé. Akomona lele yeso kombattre na biso bien-aimé. Akomona lele yeso kopambola na mosala na papa. Akomona Eroda na kombattre biso kopesa ba grade na misala. Akomona ba fonction nini ba misala ba papa. Akomona ba frère ba mama. Nini yeso kombattre ça. Banga te. Yo tosakaka. Yo luka nzambe. Luka prière. Belela nzambe. Bisika nyonso yo sali. Yesu akosala. Yo mikabambeka. Balobi moto atosi mongongo na nzambe. Elongo eza liboso na ye. Elongo eza liboso na ye. Moto aza capable ya koprier. Aza capable ya kolonga lutumba. Mon frère, ma sœur, telema tolonga. Amen. Telema Yesu alokisa. Amen. Pourtant yo telemi. Comme Eroda kwe.
Alléluia. Amen. Donc yo so telema erode famille azokwea. Erode musala azokwea. Erode quartier azokwea. Erode libota azokwea. Apeso bazana kati ndaku na kosala nini? Akokwea. Apeso ni bozala pako bako kosala nini? Akokwea. Apeso bazana fazo to fazi na kosala nini? Akokwea. Kombo na Yesu. Kwea. Amen. Yo telema na prière. Amen. Bango na banganga, bango na bamakabu, bango na bamasicien, mais biso na Yesu kaka. Biso na prière kaka. Biso na bolongo na se, Yesu akotelema. Kobanga te. Zala mobane to mwasa prière. Zala mwana ya prière. Okomona Yesu akosala. Okomona Yesu akomibonisa. Okomona Yesu akopanza makita. Nyonso. Amen. Banga te bien-aimé. Amen. Parce que Nzambe azali. Amen. Azomona oyo nyonso ezosala. Azomona oyo nyonso bazokana na ntina na yo. Azomona baplan nyonso bazoprepare na ntina ndako na yo. Azomona mitambo nyonso baza kotia po ete mabe yela yo. Mekona lobi bazokwea. Bazokwea. Mopange ezokata. Biloko ya shoke retu. Ezobeta nini? Retu. Nyonso akani mabe mpo na yo. Tika esongele na kombo na Yesu. Tika esongele na kombo na Yesu. Nyonso azokende na kombo na yo na ndenge mabe. Tika esongele moko na kombo na Yesu. Nyonso azokana mabe kombo na vi na yo. Esonga na ndako le moko na kombo na Yesu. Loba kolo Yesu. Ngana kolela te. Ngana kolela te. Rachel la kidi. Parce que la qui Jérémie te. Na yoki directive na yo, na nsela mobu na yo, na kote la prière, na kote la prière, nga na kolela te, nga na kokufela mwana te, nga na kokufela mwasi te, nga na kokufela mobali te, nga na kokufela ndeko te, mbulo na kokunda te. Voilà Jésus. Alléluia. Loba nga na kokunda. Nanga batosali directive te. Mosakoli général batosi te. Mais ngana otozotosa. Ngana otozotosa bien-aimé. Parce que mosakoli oki le laka. Mais oki ndenge ni monde ezolela. Na ye la transmettre yango lelo. Na biso ke telema na prière. Monde ezolela. Et on aza kotelema. Lucifer aza kotelema. Mais biso tokolonga. Elongo na Yesu. Alléluia. Jésus. Au grand maître le magicien, assez le côté. Assez le côté. Yesu n'est pas l'icône. Assez l'icône ma magicien. Assez l'icône ma marabout. Assez l'icône milimo. Nyonso. Alléluia l'icône. Na se pe na se na mai. Nguya moko te kotelema liboso na ye. Nguya moko te kotelema liboso na ye. Nguya moko te koganga liboso na ye. Kaka nguya ene te so ganga. Moto asala mosala le kulusu ezaka ka ye. Eso mona grand maître ba basise sala mosala le kulusu. Eso mona Lucifer asala mosala le kulusu. Eso mona ndoka libota na sala mosala le kulusu. Kaka Yesu nde. Yesu nde akufela ngai na yo. Yesu nde asopa makila talo ya ngai na yo. Yango nde mema victoire. Bato nyonso bakufa le kulusu eza le seul moto asekwa. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yende moto asekwa. Yende ayaki na mission mpo ngai natopika. Yende accomplir mission ya ngai na yo. Mon frère, ma sœur, elike na Nzambe, victoire eza na ngambo na yo. Elike na Nzambe, elongo eza na ngambo na yo. Elike na Nzambe, oza molongi na se na moi. Amen. Amen. Oh, mutakufa na kwa kunde ezali. Oh, mutakufa kunde ezali. Atanga na telema na oteya yo.
Ce qui est un jour, on va la belle kunde kozala. Amen. Dans ce côté. So la sila côté dans ce côté. Le bas grâce à vous c'est pour y avoir que na mort. Alléluia. Mais ce qui sont continue déjà kunde sakuna. C'est nickel à Yesu. Longole nickel à baganga bien aimé. Longole nickel à makasa bien aimé. Longole nickel à banzete bien aimé. Longole nickel à basinga bien aimé. Longole nickel à bikeko bien aimé. Longole nickel à biloko papa papa. C'est nickel à bakila na Yesu. C'est nickel à Yesu. Yesu akosale la yo. Amen. Yesu akosekisa yo. Amen. Yesu akolongisa yo. Pe akosuka wana ta kopambola yo. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Ce qui va racheter la personne qui directive, ne va pas qui te bien aimé. Tant que ça va le bateau cité, tant que lui est petit, lui est frappé, Rachel il parle sur sa ligne, pas coufi, pas touailler, pas consoler Rachel a voulu pas consoler parce qu'à tirer ma boko, pamba, ah les ici nous tout quoi, après ce qui monte à tenir le lingi, que nous allons tirer la boko pamba, pour que tirer la boko pamba, la commune, Yesu akopamba la biso bien élevé, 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 Yesu akopesa biso la solution pour coller la terre, pour tirer la boko pamba terre, le corps à Rachel a vendu na se, batuaye, Rachel a zolela, alors papa pour maman ko kemekize, zala ne kwa ko luka porta nzambe, zala ka mutu ko komba ka chef pour la kati na ema na nzambe, okolonga pango bakimi na Egypte, biso tokimi pa Yesu, biso tokimi na kati na église, Rachel azo symboliser basi, église eza mwasi ya nzambe, église eza mwasi ya nzambe, tokei wapi église, église ekomi wapi, nani ateki église, nani akabi église, nani afungoli porte d'église, po Satan kota asakana l'église, mais na kombo na Yesu, nazo sakolo ko prophète ya nzambe, porte nyonso Satan fungoli na l'église, pona ko détruire vie ya bana nzambe, pona ko détruire la vie ya basali na nzambe, yo Satan, monoki, oza mokosi, na pesi yo mitundo, na kombo na Yesu, oyo eza mokonzi na yo, oyo fukamelaka, oyo tosa, oyo eleki na nguya nyonso, okotika église, okotika basali na nzambe, okotika bana nzambe, okodomine jamais, okolonga église nyonso tute, okoresire basali nzambe tute, soki sojili ni grande quantité, mais oyo totika yi, tokotia yo mal à l'aise, tokodétruire misala na yo, tokodétruire baplan na yo, okolonga Jésus, yakabara kebele shika baba, okobele shika baba, yese penya baba sata, rene sekunya baba, nika baba, okobele shika, akotika église mes frères et sœurs, Satan kotika église, Satan kotika basali na nzambe, polema te, kotika nzambe te, Satan kotika église, akotika basali na nzambe, akotika bana nzambe, tomi se convaincre na nzambe, totalela kaka nzambe, totie elike na nzambe, akosalela yo, na kwende sotelemi, yo moto omemaki, yo moto okweyaki, na yebisi yo na kombo na Yesu, lève-toi, Yesu akosala na likambo na yo, Yesu akosala na ntina na yo, Yesu akosala na ndako na yo, Yesu akosala na misala na yo, Yesu akosala na vi na yo. Satan aza mokosi, yo moto osokani Satan, nakoyi soki ebima, parce que kala te azokende na fer, kala te bazokanga ye, bima na kombo na Yesu. Ntango naesali bino te, bato bazolia duye kuna, kala mingi te ezonginda mpe ezopela, lelo ezonginda te, lelo ezopela te, lelo komalobabela te, lelo babeli kobimisa bango na monde te, bato bazolia lie libanda, bake voyage bake kolia lie, eza biloko ya ténèbre, eza biloko bagrand magicien, oyo diable apesi bango mpo na basi balingi mbongo, mibali balingi mbongo, bakende kolia lie, bamoni ke balenge, ejebi combien de sorte de si bakoti na kati na bango, bayebi nini Satan asuki na bango, mpo na mabota na bango.
suka ekoki suka na bino ekoki ebele bato bosi boleba miera ebele bato bosi bokula bina ténèbre wana boso kota na mabulu na bino bato bolesi bango bamie na bino bato bokolia bamie mpo bosambelo libulu efungwami na bato basala na mibali na mibali kanga ya nzambe ezokita bato basali pasi na basi kanga ya nzambe esalini mabulu ezofungwamela bango na bato kolanda lucifer bozo mbongo mabulu esali nini efungwami na bato ebele nyonso ezala na politicien ezala na paster ezala na docteur ezala na komisara ezala na banani oyo na banani oyo bakendaki kuna basikali pesi kuna bazosala biloko mabe kola lobi mabulu esali nini esefungwami soko ndimele mutu basamene Alléluia. Jésus. Esefungwami kalate bosoka ndenge ozobeta ofandeli kuna mutakei kokamwa te olobaki efungwami kolakitisi mopanga na ye likolo bato basala mabe yango wana songela nzambe beleme soki mposo okotaki deja bima songela nzambe sala repentance yesu akoyamba yo bwaka yango tunga yango tika balivre wana tika biloko magike tika biloko bokoko bimisa nyonso sala nini tunga yango sia elika na nzambe yesu akosaka te beleme yesu akosaka te mabulu efungwami bineme mabulu efungwami ote mama yobinga na Kongo na moda che mabulu efungwami nyonso bamikadi mbeka mabulu esali efungwameli bango oyo bamoni satan lokwa nzambe na bango oyo bamoni satan lokwa moninga na bango mabulu esali efungwami yo moto oyokanga na kombo na yesu soki sokendeki dura soki sozwaki tika yaka koluka yesu akobikisa yo yesu akoyokela yo mawa yesu akokita ngolu likolo na yo okobika ngolu na nzambe nao bayaka na baeglise baza lokolo moko na kati moko libanda eyo moko ina eglise soki abimiaki epa satana mabulu efungwami na kombo na yesu batika basalelaka maître mibale te soit nzambe soit nzela oponi mais na nzela oponi libulu efungwami soit tika na nani zonga na kaya nani tosonga na kaya ya nzambe totindika na nani na nzambe tika ete nzambe apambola oboneme mokolela te beleme mbula otokolela te beleme ata batindelaki mabula liwa bazokota oyo moko na kombo na yesu moto oso atindelaki libula liwa mpo na yo torekipere ye tokoti moko na kombo na yesu soki atindelaki bana na libulu torekipere bango tokoti bango na kombo na yesu epui tosumaki yesu osalini tokuni kaka na kombo na yesu kristo de nazareth lolukaki liwa mpo na biso liwana tikekanga yo moko liwana esoye moko na kombo na yesu liwana esoye moko na kombo na yesu lolukaka misala na biso tika yo moko ebeba na kombo na yesu na yo moko ebeba na kombo na yesu loliyeli bapasi ye na biso tika bapasi esalini ekomela moko na kombo na yesu lolukaki atisine na ntina na biso tika atisine ekanga yo moko na kombo na yesu asala nguya beleme asala nguya beleme asa nzambe akosaka te asa nzambe balobani ekokisamaka asali lelo mpe lobi mpe libela na libela azosala kimela epai na ye bombama epai na ye kobombama na singa koketo te kobombama na nzungu afali te kobombama na kobia te kobombama na maji te kobombama na biloko ténèbre te bombama epai yesu na makila na ye nzambe wana akosali na yo oyo baseki biso lelo loba kokamba biso na kombo na yesu loba kokamba biso na kombo na yesu oyo bapotolaki na ténèbre yesu asasomiseli biso na kombo na yesu
Yesu asomseli biso na kombo na Yesu. Asomseli lipamboli. Yango na bike okolela te lokola Rachel. Yo okolela te lokola Rachel parce que tosi directement nzamba bina mosakoli na ye. Yo kobika bika bikamwa. Soki kuna ezali na ramba na Rachel baleli. Mais biso tokolela te bene. Biso tokolela te. Biso tokosimba Yesu. Biso tokolanda Yesu. Tokobika bikamwa. Na place akolela. Tokoyeba lelo basika na koseka. Tokoyeba lelo basika na koseka. Tangu Satan azosele papa olela mama olela. Satan akokamwa yo zoseka. Satan akokamwa yo zosote. Yo zokumisa la grandeur. Ya ba grande chose nzamba kosala na ndako na yo. O nzamba kosala na vie na yo. O nzamba kosala na bana na yo. Tangu so kokumisa nzambe. Toyembi loyembo ya sika. Sika nzambe ya lola. Sika le Dieu créateur. Nzambo akela likolo na se. Nzambo akela nyonso apambola obeleme. Apambola obeleme. Afikisa obeleme. Afikisa obeleme. Afikisa mwasi na yo. Afikisa mobali na yo. Afikisa bana na yo. Afikisa bakoko na yo. Afikisa bakoti na biso. Afikisa bandeko na biso. Yesu wana afikisa. Quelque soit malade nini. Attends le médecin à l'Allemagne. Yesu ne va jamais. Il n'est pas de pas de médecin. Sinon vous voulez que nous soyons dans la biso. Vous voulez que nous soyons dans la bandeko na biso. Vous voulez que nous soyons dans la vie na biso. Elle est ta bana basi. Elle est ta bibali. Elle est ta bandeko. Elle est ta bapoti. Vous voulez que nous soyons là dans biso na kombo na Yesu basia. Asat capable na nyonso. Na kozanga koyebisa ote. Tombo na kontima. Amen. Foi. Yango les ala cerveau monter na yo. Sala na foi. Sala na foi. Devant circonstance nyonso. Si akondima. To batelami na si ya loboko na Yesu. To batelami na makila na Yesu. To batelami na si ya mapapu na Yesu. Yesu nde mosuki na yo. Vie na yo zo changer. Si tu comme décembre témoignage ezali. Témoignage ezali mon frère et sœur. Personne n'a témoignage à la grande chose. Si donc on va descendre, il faut t'atteler. Citation va le faire changer. Citation il faut changer. Citation il faut te faire changer. Attends moi là ça m'a élevé. Il s'agit de ce que moi il faut changer. Et si la vie de famille comme ça il sauve. Il s'en va faire à consoler pour la vie. À penser à comme simba à kotonga. Qu'est-ce que moi la Nathalie récite sali. Mosale sali. Maman tu vas dans sabana. Misale sali pour la bana. Soit vie, pas la s'exaper, biso. Ça la foi. Tambola na kontima. Pardon vous allez tambola na konti. Tambola motu likolo. Pas musama ya miso. Rachel abo pas musama ya miso. Rachel abo kotika kolela bana zote. Mais biso ezana no tarder. Ezana no tarder. Yesu azosalela yo. Yesu akosekisa yo. Yesu akokamusa yo. Oye comme la lobi. Kotuna te. Oye comme lelo bien malamu. Kotuna te. Bisima ya kofanda. Le bana zo tambo na prophétie. Na zo tambo na prophétie. Te se koki. Te ngolo kiti déjà. To kopika bika bikamo. Yesu apambola biso. Yesu apambola misala na ye. Bandaka kopesa nzambe merci ande mofandi. Le bana nzambe na peso merci. Merci parce que histoire a vie na changer. Merci histoire a va de changer. Merci histoire a va de changer.